Bonjour, bonjour, bonjour. En tout cas, nasepeli Karine, soki oyoki video oyo nasepeli. C'est bien ma fille. Faut de temps en temps ndenge olobi boye, il faut répondaka. Bato balingaka kolekisa na vie ya bato. Ndenge olobi bien, olobi vraiment kitoko Karine, olobi vrai kitoko. Parce que bango bakanisaka yo oza mbwa, oza mbwa te. Oza na mama, oza na papa, oza, oza, oza na bandeko, oza na baleki, oza na bayaya, oza na bafamille, batante, bakoko. Au fait bango bakanisaka ndenge ozalaka boye, ozalaka na motema te. Non, olobeli bango kitoko mwana na ngai. C'est trop, c'est trop. Batika vie na yo. Ntango olinganaka na bato wana, yo moko aposisaka na bango. Bafani wana, bango balingaka koloba n'importe quoi. Bafani wana yo oyebi mpe bavi na bango te, yo olobelaka mpe bavi na bango te. C'est vrai, olobeli bango kitoko. C'est comme ça maman, c'est comme ça ma fille, il faut agir comme ça. C'est pas parce que oza star okoma mbwa na bango. Non, oza na vie na yo, ndenge ozolinga osala, osala ndenge olingi. Mutu moko afutelaki yo biyo ya na poto aza te. Mutu moko mpe atindelaka yo un ka na bango, bazaka bazoloba loba loba, bafani bafani. Nani anga atindelaka yo mbongo aza te. Donc oza na droit eloko nini okosala, okosala mwana na ngai. C'est comme ça. C'est comme ça ma fille, continue. Bao bakoboya yo, bakoboya yo. Bao pe balingi yo, balingi yo. Bao pe bakolanda yo, pe bakolanda yo. OK? Allez, bisous Karine.